Mokoloya mibale. Bolimbisi mpe ngolu. Simoni mofalisai ya bengisi Yesu nandako na ye, Yesu akeyi epai na ye mpe balia ki elongo. Bana bobi malibanda, boyoki ngai, bokende, ah bana oyo mutungisi mingi. Aye ko sala nini? Na evite. Azo sala nini? Ce qui moto oyo azali solo mosakoli nde ayebi mwasi oyo asimbiye ete azali mwasi ya ndumba Simoni naebiye nalingi naebisa yo batomi bale badefa kimbongo moko kama mitano mosusu tuku mitano moko te akoki kofuta alongoli bango nyongo yango nani akolinga ye mingi. Ezali moto oyo azalaki na nyongo mingi. Olobi malamu. Tala mwasi oyo. Nakoti na ndako na yo opesi ngai mai ya kosukola makolo te, asopeli ngai pisoli na makolo pe apangusi ngai na suki na ye. Oyambaki ngai te tango na yaki. Kasi ye nde ayambi ngai na makolo. Opakoli ngai mafuta te. Ye apakoli ngai malasi na makolo. Solo na ebisi bino. Bolingo na ye elakisi ete masumu na ye elimbisami. Moto alimbisami moke, akolinga pe moke. Masumu no elimbisami. Kondi manawe bikisi yo kende malamu. Na. Mofarizayo alingaki kokamata mwasi oyo lokola moto ya motindo nini? Ndenge nini Yesu akamataki ye? Nalikambo nini kati na bomoi na ngai nazali na bosenga ete Yesu alimbisa ngai?